Tegemeo letu mulambika mwema, Mungu asiyebadilika. Nenda kuacha papa mama mumikono yako. Ngoluna yo nkolo ebundela ndeko. Ngoluna yo nzambe tozo bondela awa na ngomba. Ekangola, ebikisa, ekokisa, ya minene et salama. Au nom puissant de Jésus. Amen. Kolo apambola ndeko nyonso place ozolanda biso. Ezali ngai wa bino prophète ngoi wa ngoi musali na bino ya nzambe. Mateya oyo ezouta na kimwenza mission. Oyo yebi malamu ke tozali na ngonga ya confinement. Tozosala kilte te. Mais tozali ko prier pona baka ya ba maladi. Tozoyamba mukolo nyonso awa na kimwenza mission nazoyamba de 8h juste à 12h. Ezali ngonga ya koloba plus jamais bitumba wana na vi na yo. Tokei kobondela deja na yo ke message oyo thème na biso tolobi retour à l'expéditeur. De thème oyo tozo sambela na yo kuna na ndako. Bisika ozolanda retour à l'expéditeur. Imurudirie ye mwenyewe. Ezongela ye oyo nyonso abwakela kiyo malade. Oyo nyonso abwakela kiyo lisuma. Oyo nyonso a troublé ndako na yo. Oyo nyonso a troublé vi na yo. Oyo a troublé bana na yo. Oyo a troublé misala na yo. Retour à l'expéditeur. Totangi na Esther. Esther chapitre 7 verset 3. Kino na 10e verset. Esther chapitre 7 verset 3 à 10. La reine Esther répondit: si j'obtenais ta faveur, ô roi, et s'il plaît au roi, voici ma demande. Avoir la vie sauve. Voici ma requête, la vie de mon peuple, car nous avions été vendus, moi et mon peuple, pour être exterminés, tués, massacrés. Encore, si nous avions été vendus, hommes et femmes, comme esclaves, j'aurais gardé le silence. Mais l'adversaire ne mesure point les dommages causés au roi. Verset 5. Le roi Assyris prit la parole et dit à la reine Esther: qui est-il et où est-il celui donc le cœur est rempli de tels desseins? Esther répondit: l'adversaire, l'ennemi, c'est Haman, ce méchant homme. Alors Haman s'effondra en présence du roi et de la reine. Les rois en fureur, quitta précipitamment les festins pour aller dans les jardins du palais. Et Haman restait là, implorant la reine Esther pour avoir la vie sauve, car il avait bien vu que pour les rois, sa perte était consommée. Les rois repassaient du jardin, du palais à la salle du festin, au moment où Haman s'affaissait sur
le devant sur lequel Esther était allongée, le roi s'écria, et en plus, on fait violence à la reine, à ma présence dans cette maison. Cette parole à peine sortie de la bouche du roi, on voit là le visage de Haman. Herbona, l'un des eunuques, dit en présence du roi, il y a justement la potence que Haman a dressée dans sa maison pour Mardochée, lequel a parlé pour l'avantage du roi. Et là, 50 coudées de hauteur. Le roi dit qu'on l'y pende. On pendit Haman à la potence qu'il avait préparée pour tuer Mardochée. Alors la colère du roi s'apaisa. Amen. Tozali na ngomba, papa, maman, thème tolobi, retour à l'expéditeur. Mama oyo babengi ye Esther. Mama oyo Bible lobi alobi na mobali na ye. Soki mokonzi roi mobali na ngai nazwi faveur na yo, nasengi yo kaka eloko moko, la vie. Alléluia. Nasengi yo kaka bomoi. Nasengi yo ata balingaki bati ya biso tozala ba esclave, nalingaki kovanda kimia. Me muntu oyo mokano na ye azwi ezali ya komasakre biso, bandeko na ngai nyonso, bapara na ngai, koboma. Me lelo nasengi yo roi ke liwa oyo baproklame, roi kondima te libota na ngai ekufa, kondima te bana na ngai bakufa, kondima te baboma biso boye. Mwasi oyo azo intercede a cause ya libota na ye. Oyo toyebisi yo ke muntu oyo atie matanga na ndako na yo, retour à l'expéditeur. Ezongela ye au nom de Jésus. Mwasi oyo avant loba na mobali na ye, il avait jeûné 3 jours pour convaincre mobali. Oyo tozoloba na yo meme na libala na yo, tango mobali azoyoka yo te, ezali na nzela moko oyo Yesu apesa biso mabolongo. Prière na yo ekosala mobali na yo ayoka yo. Prière na yo ekosala mwasi na yo ayoka yo. Prière na yo ekosala bana bayokaka yo. Papa, mama, mama oyo alobi na mobali na ye, balingi baboma biso, nous écraser, nous tuer. Soki ezalaki ke boumbu nalingaki nasenga yo te, biso toza na posa tokufa te. Cette femme aboyaki matanga. Nazo priele yo ke boya matanga ya misala ndenge kufi na ndako na yo. Matanga ya ndenge sante na yo ezali kaka ya batonga, sante na yo ezali kaka ya ba ordonnance. Mwasi oyo alobi roi nasengi yo kaka vi. Bible lobi roi tuniye, muntu nini alingi aboma bino? Muntu yango bazalaki na mesa bazolia, babengi yango festin feti. Alléluia. Muntu yango proche, elie roi, elie ama. Elie roi, elie ama. Ama zalina na pouvoir ya koloba soki alobi aboma yo, kaka lelo okufi. Papa, mama, na lola muntu moko azali. Amen. Oyo mkolo wana ama asi azwaki nzete ya 50 kude. Alléluia. Nzete oyo adiembeka Mardochée. Asi atie na ndako na ye, nzete na lopango na ye ya koloba après kolia feti oyo na kodiembeka Mardochée. Mardochée asalaki nini? Pona ye ama il fallait Mardochée akumamela ye.
Mardosha kumamela kanjambe au yu kumamela yo muntu te. Alléluia. Mais epekisami meme yo mwana ya Nzambe kokumamela prophète na bino. Epekisami yo mwana ya Nzambe kokumamela pasteur na bino. Ezali interdit. Oko se prosterner devant seulement ton Dieu. Le Dieu qui t'a créé. Mais Ama alingaki Mardosha fukamela ye. Mais Mardosha boyi. Mais Ama lobi ndenga fukamela ngaite nakoboma ye. Nako djembeka ye. Bamenizie bosala ekulusu ya mulai. Zete ya mulai ya 50 kude. Na djembeka Mardoshe. Zokande Esther. Azana jeune ya 3 jours. Ya koloba liwa wana ekokota na famille na ngai te. Liwa wana ekosimba bana na ngai te. Mbonge wana ekobelisa ngai te. Ezala ozali na mbeto ya hospital. Place ozolanda. Ezala ozobelisa makasi place ozali. Papa mama. Ezana batu ba proclamaki bango liwa. Mais etirelaki kaka sango. Hallelujah. Bamona kiliwa wana te. Yo pe ata ozana mbeto ya hospital. Zambe ya vina ngai. Ata libala na yo ezali na maladi. Zambe na ngai. Abikisa libala na yo. Abikisa misala na yo. Bible lobi roi kamwe. Muntu yango azana mutema ya ndenge nini. Oyo azolinga aboma. Pe apre ko boma ajembeka. Kanda ya roi mati. Esther alobi muntu yango kaka oyo tozolia na ye. L'homme aura pour ennemi les gens de sa propre maison. Les loyaux allient trahir kaka na bato yambaki na ndako na yo. Bango wana ba appel na bango bazobenga kaka na village, azalaka na mbongo, asungaka biso te. Mbongo yango bazolo kazaka na mbongo sungaka bango te eza wapi? Kaka mbongo oyo ya Thomson yo sombi Thomson ya 1500 nde yango babengi déjà 10 village. Azalaka na mbongo asungaka biso te. Talisiko ba retour ya ba maladi. Talisiko ba retour ya ba makambo ko beba. Mwana mwasi oyo mama oyo Esther atali ba promettre la mort mais ya fukamaki 3 jours. Kaka ndenge ozali wana pondela na biso. Nazo yamba chaque jour avant midi nde 8h à 12h tokati. Kanyoso nazo yamba. Hallelujah. Nazo koba na mateya me landa bato oyo batalaki balobi malgré Ama a décidé na kufa na malade ngana ke na montagne bayambanga. Malgré Ama asia salil réunion ya liwa mena ke na ngomba kuna maladi oyo ekovanda na ngai te. Na ngomba kuna ba ordonnance oyo bakanginga ba maladi ya minene ekovanda na ngai te. Lelo eza dimanche le 21 nazobenga yo na ngomba ya kimwenza mission. Landa nano tozokoba na mateya. Landa nano nini eleki na bato oyo baboyaki humiliation. Outi wapi? Na uti na Livulu. Livulu komine ya wapi? Na komine na Lemba. Na Lemba. Olandaki kaka na television. Nalandaki kaka na television. Nini ememi yo na kimwenza mission na Lemba donc okomaki na rond-point. Na rond-point zibisi ya kimwenza mission. Te na kaka pembe na Banzalemba. Na Banzalemba. Oui. Oyaki pona kanini na yambi yo na ngonga oyo ya ba confinement. Bon yaki pona maladie ya ba trompe tungisanga tous les deux côtés na umeli nango mikolo ebele. Ba trompe. Ba trompe makolo mukongo. Tala kuna mama libota nzambe. Nyonso tungisanga. Olobi trompe mukongo makolo matoi wana eswaka na lemba kotia bakisi esila. Na matoi. Oyebaki ndenge nini kozobela ba trompe? Ndenge na yoka pasi tous les deux côtés. Tous les deux côtés. Côté ezo swaka, côté droite pe swaka, côté gauche swaka. Na umeli nango presque 18 ans. 18 ans. Na ba douleur ya ba trompe. Oh là là. Na matoi. Na matoi. Na moni pe ozana mobali na yo azali awa na ngomba wa. Nzamba pambola mobali na yo pe na moni azosambela pe mingi. Siko olobi nini esalami na nzoto na yo après koyamba yo? Banda na chaki makolo na nga wa changement ekoti na nzoto na nga. Changement ekoti. Ba douleur wana na izoka ngo lisusu te. Ya 18 ans. O fini eloko te. Na fini eloko te. Fina place ya ba douleur nan. Yango nazo fini eloko te.
Depuis nyataki awa déjà ça fait presque 4 jours. 4 jours. Na 4 jours nyonso yo beli lisusu te. Na beli lisusu te. Mato isiko yeza ndenge nini? Ezo so lisusu te. Olobi nini na ndeko moko azobela kuna yeza 18 ans ya ba trompe. Olobi nini mama? Na lobi aya epa docteur epa pasteur Ngoi. Aya kozwa lobiko. Yesu abikisa ye. Amen. Ngai naza docteur te me Yesu nde docteur. Zonga mama tobeteli Yesu wana maboko. Bonjour papa. Bonjour. Outaki komini ya wapi papa? Outaki na GB. Na GB. Na américain. Na ka américain na moni yo pe na mwasi na yo awa na mwana. Sango nini ememaki yo awa? On a belaki maladie moko na zo trouver un peu bizarre. Bâtiment du cœur. Bâtiment du cœur. Tali babio mafuta za mingi na motema. Na hôpital. Na hôpital. Ya wapi? Hôpital ya Kankokolo. Na Kankokolo. Balobi ozana mafuta na motema, ozana motema ezobetaka. Ezobetaka mosuko na salimo mvomo ko mu beti atazo zolala. Motema ezobetaka betaka. Maladie nini oyo ngai na age na ngai. Na age oyo ozana no gène. Parce que nazana no gène. Est-ce malade boyo uti wa. Tant na kina hôpital na sali examen ba médecin mo bazosala mo ba confusion. Ba examen yango ba médecin bazosala ba confusion. Examen mo médecin zobosa na examen. Abosani ka komanda ki examen moko boye abosani. Na binzambe ngai naza mwana yo nakobika kaka. Je me suis na landi na télévision qui et guérison maman moko ya attention. Justement. Nalandi yango nazwi madame nga nazwi na sema comment numéro ya komaki numéro. Si vous pas bosana ki numéro za rappel na téléphone. Je me suis na vandi na beli ba kisi belé na moni ka chance mezati. Na vandi nda ko ba douleur oke ko beta ezobeta libomo ya mo ko mpena ko soa. Zambi. Na benga nanu papa prophète. Na bengi eleka kité. Et pourtant numéro na ngai kaka na bité na ko benga kaka. Na ko benga eleki. Balobi mata na ngomba yanga ta minui na yamba na kumataka na ngomba ni mabe na bite na kokoma na ngomba na bandi ko benga papa na ngomba na leka na so mutuka nini na leka pesi nini ti na forcer kaka na ko kini mer mo kopema ene di kangami na bite na kokoma na ngomba pina kumi na ngomba tanga na kumi na ngomba na mutema na lobi ete changement ezali poti nzambe oyo tosambilaka atikaka bana na ete poti na ngomba oyo mutu anyati na ngomba oyo azana guérison dans lobiko ata bakuba lobike suki pona yo nzambe alobi suki te okobika ata balobi ete yo kokokate pa nzambe lobiko ezali yango na biete tango na yaki na biete kisi na boyi makambo ya kisi parce que kisi na meli ba kisi wana mo ezotumbuka ezoprovoka supu maladi na nzoto ya meli kisi okiba moto ya moko ba moto omeli kisi olebi kisa yo ba grave moto na yebi kinda esa madame na bina komela kisi te ngala komela kisi te mais nzamba sali ngolo po ete po ezaki délivrance moko te nzamba sali ko benga papa eleki te na bengeli susu na zwi na yawa ngana biki ezali guérison nzambe nda sala ki bikamwa ke po ete na ko manisika siko bâtiment ya cœur na mafuta na cœur siko ozoyoka nini depuis tozana na ko su bâtiment de cœur te ozoyoka yango bâtiment de cœur na kango ça fait combien de jours ozo sentir guérison? Ça fait déjà depuis na nyatra makolo na bâtiment de cœur ici là presque 3 semaines 3 semaines maintenant na ta bâtiment de cœur ici là ata oni na bino maladi zati na nzoto maladi zati olobi nini na ndeko moko kuna pe bazolo bazana mafuta na mutema na bina ndeko na ete ate elike pa nzambe aya na ngomba bati nzambe nde abikisaka ba docteur basukaka balobi ete suki mais pa nzambe lobiko ezali yaka na ngomba e pa nzambe okozwa lobiko. Alléluia. Nzamba pambola yo papa Christian benga ngai numéro moni na sewa na ezali numéro na ngai 081 503 22 93 to bengi mama blessing Deus poderoso yemba na kiangolais poderoso mama ele é poderoso e aí mami nosso Deus é poderoso na cama no hospital mami nada temerei nosso Deus é poderoso na cama do hospital, mami, nada temerei, nosso Deus é poderoso. Se ton Deus é morto, os prometa nosso Deus é poderoso. Très bien, to moni mama zo yemba na sili sanze mo. Soki nzambe no akufa, meka nzambe oya montagne. Ndena ki portugais ok. Kozanga koyoka. Nzambe no akufa, meka Jésus Christ yango wango nosso Deus é poderoso.
Oh haleluya. Ah, oyembeli biso na ki portugais. Yo kutundo uti na université na campus kuna. Beta sango ya liwa makambo ebele. Beta sango ya nzambe yango iwango ya salili nini na montagne ya kimwenza mission. Na montagne ya montagne ya mission oyo nzambe asalinga makambo mokili koloba te. Nga mpona ngai montagne eza montagne ya baka désespéré. Oyo amoni kaza na ka esuki aya na montagne ozwa solution. Nayaki na bebe na nga nauta ene na ngola azalaki maladi balembanaki na ngola. Namonaki traitement ezalaki malonga te etindenga naye na Kinshasa. Po bayesi yangaki traitement mono ezalaka bien na Kinshasa. Na te makolo na Kinshasa mona bande kozwa traitement na campus. Et dépenser oyo esengaki na dépenser. Première fois c'est échographie, peut-être na c'est échographie na campus. Bayesi nga maladi ya mona azobela. Vanisa famille tata, fasa famille mama po ekolia bino mbongo etekisa bato mapango. Hôpital balobi ndenge wana. Bayebisanga bongo. Balobi mwana oyo maladi aza nango etekisaka bato mapango. Na ndimaki nakendeki na ndako. Basinga maladi yango po abonga malgré koteka mapango faut résoudre traitement na campus. Nakendeki na campus azwaki traitement azwi penda traitement. Saki basale ba examen azwi bakisi. Ba examen penda oyo original bana mukile bana na moni onde kuna. Ya donc ya cher. Donc na campus. Et comme na maman basinga faut ba opérer moi o. Basinga kana e na bana ko déterminer maladi azana ngo azana na cancer na barin. Esali mabanga na libomo. Soka kindoki na ajo. Na mutema na ye azana maladi ngo ke cirrhosité cardiaque voilà. Cardiaque. Azana cardiaque. Cardiaque. Ba singa po ba opérer faut docteur ya cardiaque azala. Bon sambongo ya docteur ya cardiaque. Et comme na maman to futi ba mbongo nyonso to sise ko basala mwana opération. Loba. Basala des opération kende lelo kende lobi. Mais tellement azaki na kondima mkosu na lala na butu ba yesanga nazu yo mwana na charge. Et kaka bona keno dossier ne ba bon sango te mais si to futa da mbongo nyonso. Et comme kosubo na kena siliki ba opérer na kebo na coach o mwana ngwaza makila te fo na twasha sama makila bazongsenga bazongsa mono makila ka ni so bazongsa ke semaine wala semaine so bazongsa makila o makila ni za ko kopate fo na twasha sama makila to badi da ko bonsa dossier ne lelo lundi mardi au paiement mercredi ya kana na twasha sama makila to zonse sachet moko des sachets makila etika jeudi ba osala observation comme ça vendredi de ba opérer là na yoki makamona to kota docteur bi malgré pe ba ko opérer ba ko to opérer kaka côté ya barin o etika li ya likolo kuna to opérer te po azana tamula ete ya ko vivre ata ba opérer da bazo poussa kaka mikolo pesi exemple nga opousse mikolo c'est mona ngako bonga tabité eza kwa mosa azana zemi azana na zemi na malaria biso to tete malaria biso to koka zemi ne azira ti lege pousse akite kufila kuna donc akozana na bon moité azana tamo kosa là na yoki malobana na tali mona ngo ao vivre azo pema na tali bango ba docteur na komé na suka na zona bisi bango ça va to ya mercredi là na bimi na ndiko ya ndiko baka nzembo o no sude oje pour des roses nzambe na biso azana pouvoir nyonso azali kolo nyonso nzembo na bandiko tamula ko baka nzembo là na komi na ndako na yebisi seme na ngalandela ye paza docteur ta ba yisi nga boino lela mba mwesi pe sisi kana olela te numéro na zwango ba ocha mwana makila na hôpital kaka na campus émission landela yango na campus landela na campus ba ocha mwana makila c'est que émission ko taka tina ba campus kuna to ocha ba chaîne feza te to kana horizon na RTNC siko na RTNC to mama kama to cheka horizon to cheka horizon alibati émission oyo bandi ko bandi to no pianga kana c'est pas une émission na suko na to na 2 heures fona zwaka limeo ba tina zwaka limeo oyo na moko to otema sa te kana nimeo na kaina za na copie pe nimeo na search panozo sema na ndina kenda na ndako lele yinde lingai na ketu kwa kadi nimeo abifuna luka passe yo pezwa nimero oyo tango yindaka yinde nga no zwaka limeo oyo na zwi limeo nde na benga papa le même jour na benga papa na ngai yaka là na ye na mona oyo azaki buma ko vimba azaki na forme mobo so mone kaza muta elonga bata maladi donc na muto ayebta mwaka de sport ici là là na nyate kama bela là na mata na beti libakwa liboso na côte na porte na beti libakwa bana bi elongeza awa o beti libakwa na lokolo na likolo awa na montagne on bale na porte
le tokomi tobandi kosaba esi awa bapola moto afuta te profesie ezalaka te basimbaka moto toza na biloko na bambikuji te o nzamba kiti nzamba kiti nosambela nde nasambeli lelo nzambe alongisi mwana na ngai elongisi namona o motema o libu mokoziba nyonso tunamona yango te mwana lelo atemi azotamba olobi nini zela nano mwana ye mokoloba nano toza na posi ya mwana mpe aloba olobi nini na monoko na bino você fala de justifie que Não, fala. Deus mais justifique alto, que é? Não, você tem que falar alto. Você não fala fala baixo. Deus justifique que Me ajudou. no Ajudou, que né? Ficou muito bem. Fiquei A muito barriga não dá chorando mais. bem. Você vai correr. Vai corre dançar agora mesmo. vai agora corre para te ver corre betela yesu wana maboko zonga lisusu bwana voilà nzamba pambola yo mama réalité yango lelo toza le 21 juin nazoyamba 8h à 12h chaque jour oyo eza réalité tozomona loboko ya nzambe oyo nzambe ya bible nzambe te ya osala boye okiyaka boye okende boye biloko wana toboyi yango meme ntango ozoya koya teke nake kuna babikolela ngai naza kuna te na basali te wana nous c'est la parole de Dieu qui guérit alléluia oui ama asalaki ekurusu mpo ajembeka Mardoche me ebalukelaki ye tozolobela oyo anyokoli yo retour à l'expéditeur tobengi mama Hélène tango mama Hélène azoya tobeteli yesu wana maboko 0421 503 22 93 bonjour mama Hélène Bonjour. namoni mpe oza na mobali na yo oyaki na ye Azali na Moïse Pazawani. oui beta sango mpo ngai nayebi ndenge nini oyaki lokolokola pine onyata yango nano mbaso yango ndenge nini soki otali nde baposo etikali kaka baposo ya pamba oui ezalaka boni mama Hélène En tout cas, na komisi nano ya liboso nzambe na nga na oyo asaleli ngai na katikati na ngomba awa. Mokolo toyaka na bana nga kuna bando linga ya chaîne ya Horizon te. olingaka yango te mpo na nini esala yo nini Nalaya so batie nga bolongola botia Nigeria. Omona bana o mama to la nga bolongola botia Nigeria. Ezaka mokoma na uti wenze na ye fièvre salinga. Fièvre salinga na tala boye banda na mopende awa. Ti koto esali botine monene penza moya kota lipapa ezate na yebisi papa ngabi o eza mbasu ya bimbasu soki mbasu nga na ke kaluka epai ya banganga na ke kaluka kezwa na yebisa batu na tuna batu wana baya kosala banganga kisi se mobali na yo atazali awa alingaka banganga kande esalaki ye papa po nazali kosokola ndenge nini bakozwa kiti bamemelinga batielinga mai basimbinga nake kosokola likolo oyo nyonso banda awa na nzoto awa ti koto oyo na se ezalaki mbasu na mbasu namona oyaki awa sikoyo ezongala eteli mpenza makasi naye kolala na butu na omona bayebisa nga lamuka azwa numero appareil numero eza na chaîne ya Horizon ngabi na chaîne ya Horizon seko ezalaka na ndoto nde olota na ndoto sikoyo ne alota kende kozwa yango ye mpe azobonga po ake mosala abenga bato akaluka baya kosalisa ngabi kobenga motu te nga deja nasi nazwi numero ozwi numero wapi ngabi nazwi kaka na televizio wana tozokende na ngomba ya solo ngabi tozokende tokumba na bano ya mikebo biso nyonso tozalaki 8 toye tola totuni église ya okangama na baluki ko na tuni mama yebisinga papa bimaki nga bi tokei ka kufana mama pe aye abimise biso bakiti na bano va na kiti boye te na bano va na se nalala ka mpandi moko bo moya kovanda boye ezate tovandi na bana nanga banda 9h ti 16h papa ye kobima tango papa ye moko pe akamwa tali pena ebele bato balali na peluze nakutaka bino awa bolali pasi nazalaka te problème nini ngai bi papa toye epai na yo nalamusi bana bolamuka papa ye yaye po dia nayebi elongi na ye nayebi ye elongi na parti ya télévision ngabi yeyo natomboli ke elama abi tika ye atelemi neti kuna ayebisi nga vanda navandi mopanzi kaka awa na simba awa kaka ye azali mosika biso mpe mosika abi botema tobondela tie nzembo moko toyembi botema tobondela natelemi ka mopanzi bo abondeli aza na kondima naza na kondima sava na bonde abondeli ayebisi biso botelema bokende nga na motema ngabi tokende lisusu olingaka na internet yo loba mama botema bokende mais mpona simba kotelema yango ezalaki problème bana basimbi ngai moko avai na kiti na force na kiti mpanzi kaka oyo natambolia basimbi nga na bande kolata mapapa te
nauti banda na selembao makolo ngulu ti auta awa eza selembao nde kuna uta makolo ngulu ti awa nayebisi bana nga tozonga tobandi kozonga maleme tina nde tokomi na ndako tokomaka na ndako boye papa bango oyo atelemi na porte ya lupango aotala biso estce akomata mpenza awa nazwi na mati kaka na force na bwami bambi boye banda towutaki kote oyo na ngomba na kote oyo na bando oyo kasu moto na bando oyo kate pasi ya mbaso soki moto ayebi yango kote na bando oyo kango lisusu te kote oyo ekomi libere siko pasi eza na makolo tozozela siko jeudi nde papa ayambaka bato jeudi oui mais mikolo na koyamba chaque jour toyaka siko lendi oui mardi nalala kaka na ndako boye bango baota tv kote bosunga nasali pongi esali neti kozwanga nalala moseleke ta monene kutu nana mona yango te emateli nga likolo siko ezotambola ngai na ndako na ndako naningisi elamba nayoki kilo naningisi ezotambola kaka kote babwaki mbasu na mbasu wana naningisi nga likolo boye yango ekwei na se na bandi obelela bango comme tv bamatiaki nini volume nalobi nzambe na ngai yo nde okelaki moseleke te ezala penene moseleke te oyo okeli ezala teke moto akoti na moseleke te aya komata na nzoto na ngai soki eza kaka moto ya molili aye kolongola maladi oyo na likolo na ngai maladi oyo ye nde alongoli yango akei nango nzambe tovandi na bana toyotiaka bapriere papa bango abimi nini ozoloba bango abi bino bofandi bino ni sikuna botiki ngai libanda siko tala moseleke te amateli ngai wapi yango ngai moseleke te asi akimi na ye deja tobandi kaka kobondela nzambe nazoloba nzambe na nga sungaka batongo yango etala mbango jeudi ekoka nga nalingaka ntina kolala nzala meti namela tati mela ti ekomaki poison na monoko na ngai soko omeli ti ozoyoka onifali olongola bilamba oza mal à l'aise jeudi ekoki nga biso mpenza lelo fai tokende tobimi liso 5 heures soki kombe boye biso na bana biso bata liboso kokoma awa papa mpe aye na ndenge tokoti priere ebandi awa ndenge eza awa ezaka fongola motema na yo awa eza lusambo soko fongoli motema na oyambi mpenza ye soko mona ya minene oyo nzambe akosalela yo alleluya awa mai eza to mafuta asimbaki ngai te nasimbaki yo te na bakorona ya mikolo bana na ngai kande toyaki na bando vanaka na etoko batandelenge etoko boye na bana tovandi mpe natala ebele priere kaka nazolela mawa na nzambe nazolela ntuka nzambe asalelinga papa alobaki ke pota ebima te na likolo na yo pota mpe ebimi na likolo na nga te donc likolo na nga ndenge eza yango eza na pota te mais nazalaki na mbasu moko so otali mawa etikala donc bilembo ya mbasu etizaka na kati etia batashe oyo ezaka na kati etikali na baposo oyo ezolongwa ngai baposo bandi olongwa bandi ya mpende ti awa etikali kaka oyo ezolongwa donc douleur nayokaka yango lisusu sikoyo balingaka bokende epai ya banganga nde abwakaka mbasu bokende lisusu epai na ye kosala nini kasi ye bon kobanga kaka kotala ndenge olobi nini mama na nzambe en tout cas tobanga nzambe faso lokolo oyo ezalaka tobanga nzambe liloba ya suki eza nini mama Hélène en tout cas liloba ya suki ezali baninga oyo nyonso baza na pasi mpe lokola biso bamabele ya cancer bambaso ya minene ya modele ya boyonga nazalaki nango baluka banganga te boya nde na ngomba wana eza nini eza priere na yo ntango ifongoli motema na yo bato baosambela ofongoli motema na yo eyambi yesu kati na yo nzambe akosalela yo nzambe akosalela yo na kana ya profete ngoyi wa ngoyi akosalela yango yo na kati na ngomba oyo deya ntango otima tambeli na ngomba olobi nake kolela nzambe akosalela yo betela yesu wana maboko oyo ama atiaki mpo ajembeka Mardoche bajembekaki kaka ama ye moko retour à l'expéditeur oyo anyokoli yo nzambe na ngai anyokola ye oyo ayini yo nzambe na ngai atika ye na kimia te oyo ayini ndako na yo nzambe na ngai atika ye na kimia te retour à l'expéditeur oyo azodestabilize libala na yo nzambe adestabilize ye tobengi papa Makonga oui tango papa Makonga zoya tobeteli yesu wana maboko lelo eza makambo ya lelo le 21 juin amen papa ngai navandaka na plateau bateke précisément nasala misala awa namoni ke awa nakoka mpenza te mpo naza chauffeur mécanicien me misala lelo eza nango te yango namoni non so navandi boye nakoboma bana nzambe yango okendaki kosolicite place kuna na plateau bateke pratiquement nafadiaka le long ya kwango
nazwa mfumu wana tovanda ye malamu apesaka mwa esika nasalaka mwa bilanga so nazwi mbongo bato bakati so nga mpe naza na forcé yango wana ntango tozosala misala wana nayaki tuyo na mama misala tozosala kuna ezofuta lisusu te. Nzambe asaleli yo nini papa? Nzambe asali nga bikamwa bikamwa asali ngai na ye awa na mama tovandi epa na bango mpo tokendaka mingi mikota bamama kota na biso tokipaka te mpo mwa koli toye topesa bamama mwa plaisir na bandeko na bango basepela tant tovandi epa beau frère bafongoli télévision tovandi na mama tozolanda tomoni Pasteur Ngoyo Wangoi abandi kobondela tomonaki mama moko témoignage ezalaki ya mbaso oui na ba oyo mususu wana oui bien tant tomoni na mama omoni nde toyeboye tozozwa te misala ekufi fale to rapidité kuna bino tolanda nano tobandi kolanda témoignage ya malamu na bino lokola nga pena za na problème lokolo oyo ya gauche na misala ekufa na bela mbaliboso na kota ndako nganga te kaba prière babolanga maladi ezalaki babile bepengele biloko moko mabe mabela balongola yo babile na baepenge elongaki na kobondelaka nzambe elongo ebimi ezalaki na église na ba église ya bokoko ya catholique. Bon, nzambe asali nini papa? Nzambe asongi ngai na ye boye na bani koyoka lokolo e kaka le même lokolo wana basala singa baliboso lelo yo eyo kosala na bani koyoka mo eloko moko lokola ngongoli azotambola na kati. Ngongoli nde nini? Bon, mille patin ngongoli so na vali boye nazoko mo azotambola openi croyant que moi c'est que na tombola pantalon boye eloko te yango wana na bino nakende na ngomba na ye boye premier jour à jeudi toye awa na lali na bondoli na yeba ke ta mususu pasteur osalanga bukamwa mais tant yoko yoko zo yebsanga ke ozala na foi na yo nde au kanisa kina koya kosala bikamwa voilà yabaki ndengo wana Yesu nde asala bikamwa mais ndenge na yeko fongola motema na bi oh awa Dieu merci na bondeli na sengi na Jésus Christ na lali premier jour nazoka eloko wana te na vana kiti bo tanto na vana na kiti boye po yango e bana mingi so na vandi boye e bandi ko tambola na vandi eloko ngongori azotambola te na tongo to kobe lisusu na bisango tanto kobi nazoka lisusu te ezali songa na tellement ko mona tambo na glisser na tambo na glisser mais lelo yo nazotambola bien sauter nano tomona sauter bien betela Yesu wana maboko. Merci Seigneur Jesus. Yango wana na Seigneur bande kuna ngai même na plateau même wapi kokene bandako ya banganga te. Malgré to yebaki ba numéro te lokola tozu ba numéro boye oya mbangu na ngomba oya kosala témoignage na yo awa ezali maite poudre te nini te kaka foi na yo ebomi bangongori. Merci papa. Sœur Rose tango azoya awa tozo vivre le 21 makambo nzamba sali na moment ya confinement mais nzamba zo bikisa. Bonjour ma sœur. Masina Petro Congo oui. Eloko memelinga vraiment nazalaki malade. Nazalaki na cancer liboso. Cancer. Ya libele komanga awa. Na kene hôpital bayebisinga bapasola nga libele po babimisa bapi esalaka po ba mitwa bapi. Babimisa bapi wana batanga ba mesh. Mais na boyaki pelisi arabi eta ya rose. Makambo oyo bakaba ba cancer mabele eboma bato koke bapasola libele te. Na kena epa mama mo balaksenga abandi osalisanga. Soka bandi osalisanga zuma biloko mo ba mwindu solo atenga na libele. Donc na komaka isolé na ofanda kanga mona kwe ba piezo bimanga na liaka te ti ba pi wana eko kata na mke na kimi na ke na église mobo na Angile na sali 8 mois na église na église na sali 8 mois na fandi na monika moyen te na kozonga na ndako ba février ka awa na komo ka libele ngo ekomi suko soir ekomi ko soir pasi wana so ebandinga na libele tina mukongo Passe à cancer. Passe à cancer. Non kende wapi.
balasinga su pasteur mo boy docteur mo boy na manzengeli fai na kende papa iga yo tala télévision ya ta télévision yo mona prophète ayebsinga bi akomenga kutu message na téléphone abi Rose kana yo maladi yo na basikra oyo eza place mo boso toke obika Zamba pambola papa ige azali awa kutu obika Zamba pambola yo mangala bi anatamboli pe mingi na oui mwana église pona lobi lobi mwana église mais elo mote na mati na fandi ye moko so ayesu na ndako ayeko toka ngabi te lobi vraiment fallait tokende matangomba santé bien te vertige misu molili na ba sucre matinga tout un coup comme ça na oui na sucre diabète 370 bayebisinga babiba banotu banga bensiline petit sœur na ka wana bia Rose bensiline wana so babandi ka bensiline eza déjà début ya diabète au comme des diabétique kolinga ngote asomenga gliben m na komumela apa yige pera ye ayebisinga bite lobi fato kene utabisinga biso bakisi no melaka tana kata saki to tambola nango tokutane pe na rond point miss molili toyaka male mina ko mata montagne male beti to yokokoma ape to yokoma na solina prophète ayebisinga bi aka prière maombi na maombi unasema Mswahili na loba mke maombi na maombi paka maombi hakuna mambo ya kuchanga Mungu na vitu vingine amen maombi na maombi maombi na tango maombi na midi maombi na po na ukakutu kwa tata kulala na soutien te po douleur pasi makasi vraiment naza na ndaku nazalaka na longoli soutien nazalanga na ndaku na fai nanga mais awa nazolala na soutien nazolamuka na soutien douleur oyo esalanga so ebandinga amsu na koti na chambre na bando lela mukongo kutu koloba te pasa libele na mukongo na liaka te ekuna yaki awa tala kokonde lo tutina te lelo kutu tiena maquillage amen papa namoni otiena maquillage na ba nini wana obeti ba crayon amen papa juna yawa na bonde na saki 3 jours nazongi ndako na ndako kutu bakamanga ya Rose utwe pona bombele bango na beka kino na ke prière jamais na ko ba kino na ke montagne bona bote pona bi ba de mo contrôle bazali abika te na déplacer na oya hôtel nga bana nazongi bazokamanga ya Rose kitoko botentir boyenga binzambo ya sala nzamba montagne ande pe susu na Yesu kozonga na sali su test ya sucre ukenda ko sala test ya nini sucre diabète donc papa on des acquis 370 et qui dit vraiment en tout cas nzamba nzambe yango na yoko pesa nzambe ya prophète merci nzambo abikisinga conseil kana pesa ba obaza na sucre ba obaza na ba cancer nzamba lelo nzambe abikisa baktimi abaite ke yaka lobi te ka le même jour amona baktimi abikaki ngape le même jour na yaki awa prophète asimba kikutu ngate o mai o huile o nini loko te ka konzima papa ige a transmettre ki yango epa na nga na prière nde na zwi lobiko yango na yoko pesa nzambe merci maombi na busubuhi bi maombi na midi hapa ni paka maombi donc tuko napokea kwanza 8h mpaka 12h kila siku tozolo bakaka likambo ya témoignage nano mama Gertrude azali oui mama Jackie aza wapi basango nzamba saleli yo nini nzamba salangai papa na bani kobela mbuma ebimi ngai mpanzi oya koshi mbuma moko ezotambola mpanzi ya koshi nakendaki hôpital ebisingani o eza maladi wana eza compliqué déjà miyombe eboti bana miyombe ebotaka bana kasi yango wana natunaki me miyombe ebotaka bana opération na yo ezaka compliqué makasi kana nazongi ndako nabi opération wana ya bango moko eza ya ngai te nakotika kozonga lisusu na hôpital te navandi na nga mokomiso navandi kaka boye nayoka badouleur nabandi kotaka na télévision nalukaluka kaka bachaîne ya théâtre sikoyo naya kokoba na chaîne ya papa emwena yango sikoyo bandi koteya mais témoignage moko boya mwana mwasi boyo alobaki témoignage ya miyoma sikoyo natelemi kano natali nga mpe nakende esika oyo nazwaki numero oyo tobandaki na yako bina bazalaka bapase ya lukuta
bakosaka na bango ata obengi numero wana akoleka na ye te eza bango moko ngone batémoignage oyo ezaka bango moko na église awa na zamba tokozwa bango wapi ngai natalika boye na raisonne ti na pokami ngai nakobenga kaka ka numero oyo ya bato ya lokuta oyo nakobenga nabengi papa na poko ayebisi ngai oyo yaka vendredi kandi nza nakondima na kokende na hôpital nakozonga na ngai te esurtout nakokende opération ezalaka kuna makambo nyonso kaka kuna nayaki na ngai baduleko nazalaki nango nakoki na ngai lisu te abikaki na ngai bamiliomi wana bayo obotaki baba nango eza ya bango eza ya ngai te sikoyo nzambe asaleli yo nini nzambe asabikisi ngai nayoyoka yango siko mbuma wana nayoyoka yango siko te bayobela bayakaka bakosa bango te eza ya lokuta il faut yo moko yatya makolo omwana lokuta ya bango yo mpe olobaki eza ya lokuta nga mpe na bayebisi ngai eza ya lokuta kokenda na yo te olalala omoni sikoyo ozwi bikama yango wana papa eza molai me nazokata kaka oui nzambe asa nzambe papa pasi okolala kaka okolamuka boye pasi eyi ata oza na esengo kosutuka kaka ozozali koseka kosutuka koseka elongwe pasi eyi tension tension dezalaki tension komata kaka tension 20 tension 19 18 ata oraisonne te kolota ndoto te kosilika te nde condition ya tension papa kolota te kosilika te mungwa bapekisi to nasala lokwa 9 mois kolia mungwa te 9 mois biloko ezangi mungwa papa nakei boye nazongi boye nakei boye nazongi boye eloko moko te kaka ndenge totalaka na tv wana tozotala bato yango bango oyo kaka bato yango oyo kuna tokendaka kuna basala biso boye balia biso boye bazongisa biso boye eloko te bato yango bango kaka ngabi bato yango bango kaka tofana na biso pasi mpe ezokontinue kaka komosonga na bi te naye kokufela papa nake matadi kaka na matadi mwana mwa moke aye susu azwi image azwi reception na telefone na youtube ngabi papa en tout cas papa nazolandaka ye mingi me nantoke kuna te ngabi atuka soki tokomi kaka nakomi na Kinshasa nazokende avasi nazobengeka sikoyo obengaki nga parti ya matadi nimero naza nango me nazobenga yo te namona kaka kwa bango na bango nzambe bango kaka baprofete ya lokuta baventurier papa tika bamiyibi tika lisolo molai papa na parmi ya biloko ya mabe ata moko ya malamu azangaka ya malamu emonani te oui mama oui ngabi bon ça va lokwa na matadi anabengene bisi papa nga nazolongwa lobi nga nazolongwa soki kaka nga nakomi na Kinshasa tozoya kuna na ndenge mpe toyaki komata awa toye tokomi awa na ngomba en tout cas bapesi biso mai te mafuta te papa mpe asimbi na ye biso te mpe mobali na yo mpe azali awa toye na mobali na ngai vraiment totumba milinga ndenge eza boye folongola bilamba te bututu wana te eloko te oyo bapakolo mafuta fo tomase yo fo tosokola mama boya bino nyonso boza bomoni ke bana bapasi oyo ezolumeli ezolongwa te ezokende te boya nzambe ya ngomba ya papa ngoyi wangu azosala azoyoka azopesa bareponse en tout cas boya po ndenge naza boye ngai nasali 9 mois mungu akomeka te soki omeki kaka mwa mungu na pokwa oki kozwa tonga soki omeki kaka mwa mungu moke na pokwa oki kozwa tonga ya tension lobi na le mungu anayebisaki papa ngai olobaki nazolia nameka nazolia mungu papa nalingi otumaka makomeka te naliaki oliaki mungu naliaki mungu mama aza na kati awa alambi bitoto ya mbala na poko wana mwana lia eza te po naliaka mungu te baninga bazolia bafufutala bafufunga mwana lia eza mama na ngai abengi ngai yaka kolia sardine nakomobanga sardine eza na mungu nakomokima mama abi mama ngai naluki oyo kolia sardine awa yo ye te nzoko nazokima mungu mama ya bato azobondela ngai yaka kolia soki kolia nini ngai ya mama te nakoya mama bomba na yesu mama pesa nga sardine mama
ngana binga ki otolia yo oboyi kolia nzoka nazali kobanga mungwa mona te ngana yebiseki papa na kolia mungwa nake kolia na koti kuna na kati na permanence mama na ngaya mama na nga mswaza kuna na kati bitoto yango bitoto ya lambi na ndenge na ye alambi mpo na ngai te muta o tension ni te alambi bitoto na ndenge na ye menga na koti kuna na le bitoto 2 fois papa na lena nusani na liboso esili na juste ozalaki na nzungu na le kayo ezalaki soko meki kaka mungwa boye papa mutu oza lisusu à l'aise te okoseka te nazalaka boye te kolia biloko ezanga mungu silisinga nzoto ezosisanga isengo papa kolo tension wana azwa tension na ye retour à l'expéditeur tension na ye nga na bela balade ba tension te mama na nga pe babela yango te la boyi yango na boyi yango azwa tension na ye retour à l'expéditeur biloko mungu ndenge na samba amen boya bandeko boya jete nganga te aza nganga te asala eloko te kaka ndenge moninga apesinga eloko moko te kaka losambo na yo kondima na yo kolela no epai ya nzambe boya bandeko na nga baza na bapasi makambo nyonso maladi banini boya okobota oni boya awa tozwa betela yesu wana maboko retour à l'expéditeur nde message ezali ezongela bango pasi oyo banyokoli yo oyo akangaki ndako na yo nzambe akanga ndako na ye oyo abelisi yo nzambe abelisa ye oyo akendaki koteka yo na banzungu ya bokoko nzambe azokisa ye oyo anyokoli yo na bamalade ezangi ntina abela ye moko na kombo na yesu na kombo na yesu na kombo na yesu ama ayebaki ke akojembeka Mardoche si se balukaki ekomi 9 oyo akanisiki akojembika yo akonyokola yo na bu femme de nuit na bu mari de nuit na bu sirene na bu koko jingama na bikamwa ya nzambe bima na bitumba wana komplo basalaki bango moko bamijembeka na yango olode na banzi oyoki papa na biso cameraman soki akoki kozwa image ya permanence place balambeli tozoluka nini sima po tosilisa permanence tozoluka vitre potala na elanga oyo na baka tozoyamba na moke nzambe apesi yo ce que je sais confinement ekoki koampeshe yo te koservir nzambe je ne pense pas confinement ekoki koampeshe yo te kosalela nzambe parce que kosalela nzambe nde oyo elongisaka yo soki lelo ozali en vie c'est le Seigneur soki lelo oyo ozopema c'est le Seigneur ata sake moko na numero moni wana na mpesa olobi na ngomba kuna ngai mpe nasomba ata vitre ya fenêtre ya porte malili oyo bato bazoya na bakaya makasi boye bakutana na bambonge ya malili oyo te en tout cas ce que je sais zambe na nga atika ngai te akotika ngai te naza na ye nakozala na ye nakokoba na ye peut-être ozomituna mpona nini nayaki koinstale ngomba oyo kosomba ngomba na zamba kokanga église na yolo ezali recommandation ya nzambe prophète ngoi wango ikanga église ya rond-point ezo kende na ngomba muntu nyonso akonyata na ngomba ngai nakosalela ye aza nzambe ya barecommandation tango ozoyaka omoni na rond-point ngaba omati bisi ya kimwenza mission bakimwenza eza ebelenga nazolo bakimwenza mission ezali mission catholique tango okiti okomona na droite na yo église ya catholique obandi kokita na mire wana oplace clôture esuki okoti kaka na nzela ya moke wana mbala moko toza na yo awa epai ya prophète ngoi wangoi 8h à 12h nazoyamba kobosana te ke tozoluka permanence esila bavitre kota mpona malili eleki awa avec don ya libéralité oza na yango nzambe na nga azala nzambe na yo jingama na bikamwa ya nkolo ezali na nzela ya kosoutenir mosala ya nzambe oyo kokutana na bikamwa ya nani ya nzambe pambolama Mungu wangu akutendee, Mungu wangu akujalie neema, Mungu wangu akutoshe matatizo, Mungu wangu akukombanie. Retour ale spéditeur, malade wana retour ale spéditeur, chômage wana retour ale spéditeur,
instabilité wana retour ale oyo aboyi kimia na yo retour ale spédité oyo alingaka te otambola na santé ya malamu malade ekanga ye retour ale spédité oyo atindi tourbillon na ndako na yo Zamba atinda tourbillon wana na ndako na ye retour ale au nom de 081 503 22 93 barikiwa mujina la Yesu Kristo amen, Unibebe,